Mboka eza ya tout le monde congolais. Congolais pesa maboko na otobunda. Ce que tu as vu c'est la vérité, c'est bilo atrophine na bato. Jarni na bitumbo ce que biso tozobunda. Jarni ya combat République démocratique du Congo, toi congolais jarni ya bitumbo yo zalango. Vérité mutumbo ka biso ke ngai mutu na boma ki bana yo. Alors, au côté moi la moto a boma ki bana yo kosala ne. Pourquoi Dieu avait dit rendre à César ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu? Il était imbécile pour dire ça. Rends-toi à César. Calcul la banque c'est 2023. Ce qui n'a pas possible de me la banque va signer. Bazobeta calcul en 2023. C'est quoi pour bango basa na opposé banane. C'est quoi la 2023 là na question élection. Personne n'a oublié cette élection. Bande ko balandi émission tout le belamboka Congo la presse bilombote et sikanyo sur bino petika ete kimi nzambe tata engela o mabota mabino to fungola basangola ba principaux titres to kolobela mai matali gouvernement na République démocratique du Congo pe les sous tozali kolobela mai matali lamuka pe na sima to koloba mai maso bazali ko tsala manai de pese na parti ya tata mokonzi ekolo Félix Tshilombo pe na bakitani bayeba FCC kasi tope mama moke bongo to landa la bolai po basango bandeko na uta ekoloba bilo ete na ba principaux titres to kolobela mai matali gouvernement siko to kota na mai matali gouvernement analysons ensemble makambo la zali kolobela bilo pambate Congo ezali ya koinda pesa ina pasi kuna tomoni ete basiba bimisi ba Congo ya bato nyoso oyo bakozala lokola ba ministre na ngambo ya FCC tope na ngambo ya cash kasi to zonga epa ya premier ministre ya ekolo premier ministre alobi ete mayewana matali ete pambate ye akotala na ba Congo nyoso oyo bapesi ya bato akopona banani nde akotya bango esika siko bandeko na yo na ngai lolenge nini ya République oyo biso tozali pe ekolo nini esalama mai lolenge wana na pesa tanda kisamoke lokola bato bautaki le te loko koma ba examen ba bango pe yo si omoni ete babimisi liste ya bato bazui pe nano baleki na examen te bandeko balandi moto po liste ya mona 6e bimesengeli akoma examen boye bongo ba publier kasi ba ministre ba biso ba kombo ba bimi ya yango na sima nango gouvernement na ebimite bandeko bato basali ba feti bato babengi bato bakei ko féliciter bato na bamboka na bandako babango kasi nzoka nde gouvernement nano emimite pe ba papier babango bitamboli nini ezali koleka na ye ekolo Congo bandeko balandi ekolo nini otozali tango yo zali kolala tango ngala zali kolala tango bino bovandi nazali koyeba te nini bozali kosala botala bino moko mai bazali koleka na République démocratique du Congo na ye ekolo ya yo na ngai tala ndenge bamonya Rwanda baye kobebisela biso ekolo kasi tokele na Rwanda bisika ya bato baye ko occuper République démocratique du Congo est-ce que bango pe bazali ko tambola kaka na bulu yeke to pe mutu lolengo biso tozali ko tambola mama Jawa assalamu alaikum ezali makambo ma République démocratique du Congo pamba te République démocratique du Congo mwana yimboka Congo amitiki na yena bozoba mwana yimboka Congo akoti na yena makambo ya kolandaka bato pola koyembelaka bango banzembo bato oyo bakoki te ete bayembela bango banzembo ndeko ata kobino moko na ye ekolo nini makambo boye makoki kosalama na ye ekolo nini bato ya matoi mangongi na ye ekolo nini bato ya bolema oyo bakoye kondimaka makambo ya boye ndeko na ngai fungola miso bisika yo zali ndeko wa ngai zala moto po ete toyebaka na kosolola mai mazali koleka na ye ekolo wa biso kasi yo mwana Congo olobi nini bandeko bangai tokele sikoyo na ngambo kuna ya UDPS bandeko na ngai basase ya République démocratique du Congo parti wana ezali parti lisusu ya solo te ezali parti oyo ye lisusu kokunda ekolo Congo isako koye plus 49 kilame bokila lokonde fa mpekato bandeko bangai esalama na mokili moko te tozonga ata kobiseka bato balobi ete impère Mobutu abomaka mboka to pe tozonga tango tozalaki nano epa ya bakoloba biso tomonaka président Kasavubu est-ce que bomona mama ya Kasavubu kotelema bato kolanda ye bipai na bipai mama ye bino bato bozalaki l'époque ya Kasavubu to pe ya Lumumba boya ndola biso pamba te biso tozalaki te kasi toye na époque ya Mobutu biso toyoka kaka kombo ya mama ya Mobutu mama yemo kasi biso totikala komona mama ya yete to pe po akufaki kasi ata ko mama ya Kabila
assassin de la République démocratique du Congo mwana Rwanda oyo bamemela biso na Mzee Laurent Désiré Kabila kasi bino bomona mama waye toyoka kombo ya mama Sifa boyoka mama Sifa kotambola mipai na mipai pe bato koulela enkimo na ebite bandeko bangai soki bomona toloba kasi na ta oyo ya baloki ekolo Congo ya basasi ya République démocratique du Congo ya kamwa tomona mama ya Chilolo kolekana bato ebele tope na 40e anniversaire du fois to ebite po ete biso to ebi ete papa la biso Tshisekedi pe asona mbakunda ye na Bruxelles oyo ya sapolaki ta ezalaki lisusu te bakeye kokunda ye mpona kozelaka bana baye bazali kozwa ete kasi mabanga oyo bayelaki biso awa basali 40e anniversaire nango yo tala ya kamwa lolenge kali mama azali kolekana eske bino na ntango Tshisekedi wa Mulumba azalaki na bomoi boyebaki mama Malata nani ayebaki ye nani apesaka ye diplôme cela veut dire tokotala likambo ya mama wana malamu na kufa ya mobali na ye nani azali auteur compositeur ya kufa ya mobali na ye pamba te esengo ya boyena na mona te na sima ya mobali kokufa pe mutu kozwa pouvoir bayimboka Congo tofungola miso mama wana bipai azali koleka bazali kobelela ye ekomi koula nkimo bamama kobina ezali pasi pe mawa tokende nano kaka la kosimbaka tata mokonzi ekolo kuna na présidence bandeko na ngai ekomi nde association de balubiskile kuna ezali bobele baluba na baluba kuna ezali bobele baninga na ye baninga ya lisano ya mwasi na ye baninga bandeko je le connais ata kobila bozali koloba ete mboko ezali na tribalisme te kasi boli bandeko na biso baluba na époque ya Mobutu na époque ya papa Tshisekedi na époque ya bato nyonso baleki liboso tomona mpe baluba kodondwa bongo te awa ekomi oyo balika na moluba koloba te po ete ndeko na bango nde akitani koboma République démocratique du Congo kasi ntango bozali kosala makambo nyonso wana ya mambi mabe na République démocratique du Congo est-ce que bozali koyeba te simbisi babino to mbano na bino ezali nini na badécideur babino ezali pasi pe mawa tata mokonzi ekolo entre guillemets protocolaire ya Joseph Kabila Kabange tala nano malamu mosala na ezali kosala malamu te mwa bambula muke oyo osali to pe basanza kasi ozali kokamba mabe oyende koboma République démocratique du Congo o participer na crime nyonso ezali kosala yo ozali bongo criminel pamba te ondimi kotangisa makila ya baye ekolo Congo olingi kokabola minyembo oye kopesa maboko na yo mpona basase oyo baye koboma ekolo pe tala ndenge na cabinet na yo ekoma mbutu kaka bato bazali kokoka kovanda te bato bazali kokoka kopusana te maladi nini oyo kobendela biso kuna ya Ebola ezali nde kuna epai na yo pamba te na moto na yo nde Ebola ezali kosala pamba te ozali komona te lolenge nini ya mayele mabe oyo ozali kosala boni ata kozali na mayele te boni ata kotangaki kelasi te kasi mwana mboka tango kitende sika oyo ozaki na koposa yekola lokola homologue na yo Rwandais ayekola kitango azalaki na kati ya bokonzi ayekoli ya kosala mambi mabe oyo azali kosala lelo boni yo ozokokata koyekola te ozokokata kolanda mayele ya moto oyo atio na sika wana te boni obimi bolole président ya Zoba na Centrafrique na baindo nyonso oyokisi biso soni mwana mboka botala likambo ezali koleka la présidence kasi toke na ngambo ya FCC bandeko balandi Joseph Kabila Kabange asombi ekolo oyo Joseph Kabila Kabange tikino lelo c'est lui le président de la République démocratique du Congo bandeko tokosana te kilame naloba nini Anita Babe il faut pour moto la humble servante maman Dele bino bato bobondelaka ko mama mokonzi botala kalikambo oyo mama Vava mama Julie nini ezali koleka la République démocratique du Congo FCC bazui babiloko nyonso oyo nayebisaka bino ete wutanga na botama ezali maloba ya ngai te ezali maloba ya bato ya parti politique ya Vital Kamerhe oyo babengaka nga balobi wuta bango babotama nano bamona président ya bolema te pe ya bolole te ezali baterme bango balobaki ezali ya ngai te président ya bolole akabi baibisika biso ya makasi sécurité epai ya Joseph Kabila mwana Rwanda mine epai ya Joseph Kabila mwana Rwanda justice epai ya Joseph Kabila mwana Rwanda apesi makambo atali misolo epai ya Joseph Kabila mwana Rwanda siko boyebisa ngai biso tokokufa te
pour accueillir sa justice na maboko ya bamona Rwanda ye oyo alobaki na biso ete état de droit ye oyo aloba bisika nyonso ete bakokangaka bato te boni biso baosea tokomi kolalaka libanda boni bato bazali koula nkimo mpona koloba sembo mpona République démocratique du Congo bazali kokanga bango mpe tala mayele mabe ya assassin de la République démocratique du Congo Tshisekedi oyo naloba ta Weransone alobaki ete mokufi Félix mpona ne abengaka ye mokufi bato bazali kosepela kasi ye bayembi mokufi bayembaki mokufi pour nani il est mort quoi qu'il vit félicitations à Weransone azali mokufi pamba te makambo azali kosala ezali ya bakufi po ete soki azalaki na bomoi bakoki kosala mpe makambo ya bato ya bomoi boni kokende kokamba biloko biso bongo ya makasi ya ye ekolo Congo epai ya bamona Rwanda kaka po atambolaka la tapis rouge tala FCC Makasi tala Joseph Kabila Kabange un Rwandais adondu lisusu na mboka oyo kasi bandeko bangai mituna na mboka ya bino Inoli passe au sein de la presse congolaise. Masola fournit petite sœur propre. Maman Mondongo, Maman Tonga, Maman Véronique, tout le monde a dans les commentaires. Boya de Langai. Bino Bolobaki était arrestation. Et Kasimoto Bakanakaye, Aoula Kanki Mondenge Kabila Zaliko Sala. Moto Oyo Bakanakaye. Asala Kamakambo Tambo Mamazali Kosala. Moto Oyo Bakanakaye. Akosala Makamboyo. Ba décider bazali kosala boya ndola ngai soki manda wana penza ezali ya solo bande kolanga to kende bisika ya bato ya lamuka ndenge tulobaki bato ya lamuka bilo so bolangaki ete bazalaki bakotela bilo mwa mokende nini ba yambaki président Eli Martin Fayulu Madidi na aéroport pe komona ete Bemba Gombo oyo alobaki na biso so ete ya kokende po biso to yebete Bemba ndemi tazali kokitana na sima ya buki ya ndemi kasi Bemba kindaki te tina kindaki ta tina ki F bazali bezali nini point d'interrogation to kutuna ye na mikolo mizali ko ya poto yeba stratégie ni bato ya lamuka bazali nango pamba te to yoki pe la liyo ya mindele oyo bakotaka bisiko biso pe tokena kolukala bango balobi bakosala politique la bango radical bango moko lisusu bayebisi biso ete bazali kokende kosala vérité ya urne mais na lolenge mosusu bandeko bangai qui trompe qui bandeko balamuka nani azali kokosa nani pona nini bozali koyoka pasi ya peuple te président Eli Martin Fayulu Madidi na adressé directement na yo po yo nde peuple votaki bozali kokosa banani ba passation ya ba pouvoir na bilo ya 3 mois na gouvernement ya nani na article nini ya République démocratique du Congo bino pe boyeka ko tia trouble te boyeko bongisa président Martin Fayulu Madidi notre président de la République démocratique du Congo homme du peuple naza ko s'adresser na yo mbala moko président nini ezali koleka na lamuka yo ndengo zali wana moto akoteli yo na ndako Martin Fayulu Madidi président Eli avec 62% tant monsieur moko zo ebate moto akoteli yo na ndako akuti yo na mama na bana bayo a violer bana bayo na miso na yo na mama bana bazali koganga mama papa pe yo zali kotala balingi yo minoti moyen okomezali te moyen mama pusa réalité bazui mwana mosusu bakati ekingo mwana zali kolela bazui mosusu bazali koboma ye ndambo bazali kokata ye misapi ya maboko bakati ya makolo bazali kokata litoi bazali kokata mwana zali kolela na miso na yo papa bongo na sima na yo papa bato wana bakei papa okosala nini motuna na ngai yango alipai na yo Martin Fayulu Madidi président Eli okosala nini papa yanula ngai okosala nini na sima ya mikolo kutani na bafamille ya bato basala yo mabe bato bakotelaka yo na ndako balingaka yo minyoti papa Martin Fayulu Madidi okutani siko na bafamille ya bango papa biyo na mbuka yo kosala bango nini bandeko balandi ezali pasi pe mawa nayebi te lamuka soki bazali komona nayebi te lamuka soki ezalaki eloko ya solo to ya lokuta ata koboloba eza état d'esprit te pamba te bayimboka Congo bango bavandi bazali kolala bazali koregrete bazali kolela mama oseya nini ezali koleka kasi eloko nini ezali koleka Kabila atelemi
Il a dit tout haut. J'aime dire tout haut, c'est que les gens disent tout bas. Peu importe, il y a dimension que je mais ceux qui sont solo là, parce que solo des acoustiques là. Malamu na bongo mutu na koyebisa solo ke kabuka lokuta wana na zai suso seante po ete na boya kambindo boni nga moko na ntima mbindo bato wana batelemi Kabila lobi eloko boluka ka vérité ya ir na beti tolo lokola mobale lobi ze pana ngai bongo boni biso to ko ongo to ko vérité ya ir ne to ko zo yango pa ya nani ba peuple toto ke ko boto la yango Joseph Kabila kabangi siko po boto la muteloko eza na maboko la ifusani foto bundate boni boko mabala bato na marche pacifique NON mboka eza na occupation mwana moko le ya Congo ko sala marche pacifique te na République démocratique du Congo to ko dénoncer l'insanité mwana ya Congo akobunda nde mwana ya Congo akobunda pour l'occupation ngai pe naza ko sona ba mindele misusu bazali ko benga ngai balobi mamosea telema obunda pamba te biso to ndimi yo na makambo zali ko sala bande ko mususu pe bazali ko benga poto tshana maboko balobi bolanda ba politique la bilote bato ya lokuta po ete bango so ba ina plan mindele batindi bango il les blancs qui dénoncent les insanités alobi biso to ko semba biloso ko telemi bobundi boni ba politique ya moyibi pe lokoso boni bokenda ka bolia ka bambongo ya bato boya ka bola lisaka peuple mpongi peuple akoye ko sala marche pacifique ata mokolo moko te ba o ba ko kufa bali bana bilote ka boya l'homme puissant beta makiti yo l'hôpital na zo ata traitement ya malonga te Congo moko asungi ete et comme il prend conseiller de la presse la famille na ye ngambo ko na ko la libanda ta ba matanga boko ka vona ngai nako bela mena lobina yaka ko loba pola nzibe ko na ngai boni biso to kufaka bana babilo bazaka na poto bali ya kamalamu bilo moko bokena na bana bilo mibembo e bongo bana ya baninga boya ko assassiner bango marche pacifique la République démocratique du Congo et cause la débat na Congo ngao se yamuto la lobiango marche ko sala na Congo ezali ya ko bunda ko kele ko boto la vérité ya ir n'est pas ya Joseph Kabila Kabange plonto a Cabo ba pour amener Angola no bondi ya botar de Bonoy la reine Queen Olga Lompinga na mokitano Florence Matondo bino innocence boli potio na ya no le marche pacifique na Congo à Boupia. Tout ça, c'est la pacifique dans l'année. Marche à Congo, c'est qu'on soit vérité à urne. Et pas à Joseph Kabila Kabange, homologue rwandais. Oye, vous comptez ça. Nami Nembo Batou Bazo Koufakula, bien, les politiciens congolais, ils ont capacité. Stratégie dans les années. Bon, là, ça va filmer. Il y a une passation. Félix, c'est ça qui est passation à pouvoir passer le drapeau à RDC. Bilo Kula Bouké, vous passer le drapeau. À quoi est bon? Bilo Kouana, toi, on va poser ce sont des théâtres. On n'a pas besoin de ça. Les Congolais, on a besoin de ça. On va se promener. Tolingi, to simbal la stratégie pour aller de livrer notre pays au besoin de démorcer là, on a pas rwandais. Bon, tu as la TV, ça m'a saboté. Arrête-toi de tirer la vidéo. Parce que bilo beaucoup tirer la vidéo, le barapo, bilo beaucoup manga, bilo beaucoup bien. Après tout, moi, je souffre. Bah, nanga le bazar éparpillé. Que je vous dise. Moutati na ngaso ba vidéo na te restons mbote parce que besoin ngabo torturer nga on ngabo ko na place ko la te na na lolenga ko la te mais quand je viens bato mususu baza ko assassiner nga plaisir eza ya bato mususu NON mboke eza ya tout le monde congolais pesa maboko na auto bunda ce que tu as vu c'est bilo vérité c'est bilo votre finga ka bato vous ne voulez pas la vérité besoin na bato bazo kosa ka bilo tango nyoso bo pesa ka bango metsolo baliaka est-ce que bato babunda ka bongo bo répondre ngai jarni na bitumbo ce que biso tozo bunda Jarni ya combat République démocratique du Congo, toi Congolais, Jarni ya bitumba yo zalamu. Vérité mutumbo ka biso ke ngai mutu na boma ki bana yo. Alors, okuti mwana mutu a boma ki bana yo ko salane. Pourquoi Dieu avait dit rendre à César ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu? Il était imbécile pour dire ça. Rends à César ce qui est à César. Toko se la kanza yo makamute, Dieu a tout dit. Est-ce que nzamba pesa ki tatini pete le zwambis, loba zwamba, bino boleke nani? Bino boleke nani? Afuta ki mbako. Pas pour la bise ezali ko benga la Rwanda la République démocratique du Congo. Notre pays ezali mabe. Ce qui total discussion ya ba la muka baso beta calcul ya 2023. Bato la muka tunde bazana ba bunda te. À l'exception de personnes ba bunda te. Calcul la bango za 2023. Ce qui na kosa ba bimisa mikanda la bango basini. Baso beta calcul ya 2023. C'est quoi pour bango bazana ba opposer banane. C'est quoi la 2023 là na question élection. Personne n'a obéi à cette élection. Pour la vie qu'on a besoin. À quoi est bonne élection? Tant que Kabila Zaka n'a fini la République démocratique du Congo. Vous croyez que Kabila a oublié Sabino? Vous croyez que Mindele va faire la campagne pour la Kabila? Vous croyez que Mindele va faire la Kabila? Martin Fayulu m'a dit dénonce toutes les insanités ou Dieu lui-même sait. Franchement, moi je vous l'ai dit. Parce que la zone de la à la loupe. Moi je crains rien pour dire la vérité, rien que la vérité de la République démocratique du Congo.
Bino vous avez calculé en 2023 tout ça m'a pour lelo batu ba voter lelo batu ba kufi bol c'est quoi ba mort ba paluko là ba rossi là batu ne so ba panda bango et qui ka pamba peut-être c'est en 2023 c'est quoi minimum et qui na pas ba rwandais sid Kivu qui et qui veut c'est qui gome qui na uti ko la ba photo musubile mo bozana bozo mona Denise aso m'a pas mi balé na Rwanda ya minele ba villa azumbongo basi tout ya Félix bala bandako bala ba fondation bala biloko de mbongo eza ya bango Félix osala mobembo balia et nous to kufa be biso to comme conseil na ba politicien na bana na bango biso de to solo ba boy to komi bilanga ya ba politicien to yo to lobi po mbongo politicien de na bana biso to souffrir na ba kabuya NON tout mutu oyo azala souci ko bundele ko le Congo bengo c'est de la presse mutu nyonso azala souci ko bundele ko le Congo parce que ba politicien na ba ko bundela Congo te ce sont nous-mêmes. Bobenganga tout ça la stratégie pour te délivrer ko lo biso. Soki bozo zela ba politicien boko yebisanga ki makambo le beza ya so. Mais tout na tuni Martin Fayulu m'a dit à répondre là. Parce que ceux qui t'ont adressé à Kanaï parce qu'il y a des après et non qui ngila Dieu le taketumba belle que betiki. Merci mille la jolie qui est. Ba condoléances comme la Blandine Petit. Maman a besoin de ça molonga ina toujours c'est la belle batadei tanga la okena sala action nga après bobenga nga routine la ba voice oh maman océan il fallait qu'on annoncer à tout le monde na le baka la TV maman a dei o composante mbo ya dei asala hymne national ya dei mobile na ye akufi ebembe ko bima le 10 ya samedi moto so ya dei teli boko lo la libonga maman ne so ngake ko lo Congo la océan de la presse bo kundelo abino azakona la pongite pour la ko babino liboko la libenga basa ba mama mibale mususu ya Kimbaseki botia bambongo la bino tango seya bokini kotindela nga voice s'il vous plaît na lobby ya mona TV pour bobenga bo pesa bambongo la bino les 10 matani ko bima ça veut dire cotisation ba pesa ka 20 le 8 to pesa bango cotisation de ko ya na fulolo na mo bobo mesende tout ça là alors ko bien la simatete de ezabete ngana moni de eza yanga ite mendela zo sala musala ko bino bo sala kate. Alors, tant que ça n'a pas été, parce que tu ne fais pas. Tout le côté pour mon tour à Bimina, moi, c'est la salle. On peut la zombo et tel tout ma commune qui n'a pas casse. Pourtant, on a bondé à la stratégie, là, l'obé comme libéré, Boanga Ninga, Bopi, mais la Rangel, de Bossala Lumumba. Beaucoup de Zimaka, Bido, beaucoup de Bobo, Manga, moi, il faut biso sur la Congo, tu as ma beaucoup. N'a la bosse à la stratégie, là, à mon côté. C'est ça que je dis, maman a dit, à Koufi, mon tour, tu as les bons gars, à Koufi, le mobile et tout ça. Pour ça, tu as la sala, bon, non, je le fais parce que la ligne Bokalanga. Non, c'est la moumoute parce que la ligne Congo, Congo est un patrimoine, c'est un Zambé, mais tout le monde a besoin de ensemble. Vraiment, quand on a la cande, la zale, c'est un hôtel, on va Congo. Ce que c'est que ce monde a Congo, parce qu'il y a la tania sur la réflexion. Il y a la tania sur le Lukaka, et l'eau qu'on y les oleka. Ni les autres malamboka la biso il faut tout ça la nini nzambe tata il faut tout ça la nini nazala ba prière na bokila nazala kotambola na nzoto la koluka ka bisika nyoso yo komate mais boni tozota la makambo totika na sentiment boni totika le bato sika moko maître Dieu honorable Serge l'État d'Amérique boni totika le bato sentiment papa na ngai kombo na yo na bolanga kotanga boni totika la bato sentiment abunda na nganda boni to tikeli bato sentiment boni congolais o tikeli na sentiment ko kena wapi sentiment ko kena wapi bemba ye abali ko pesa biso ba liste ya ndenge nini a nommer ya ndenge nini a construire bato ba place est-ce que yango biso tozala besoin to tala MLC ndenge ni esala ba mouvement na moto tozala besoin to mona ICD MLC bato loso bazali wana DI banane bosimbe liboko boyokani bosangani pariko to yokani liboke to sangani to lukande na ko foler ba okipa dehors on a pas besoin ya to mona MLC balo te to ça la besoin biso tout ba oyo to moni ki to ça ba résistant to ça ba opposant ya solo to ça la front moko pariko DI to telemi biso nyoso to sangesi liboko la biso allez vite la biso chasse l'homme to chasser na Kabila et les Kagame et les Rwandais Félix Tshisekedi bon ba koufi c'est fini parce que celui to vani boti 5 ans vraiment
eza pasi pe mawa na suki na nga ba peuple congolais nyoso ezaka pona lingaka mboka na ngai pona lingaka bino amour du prochain suki na lingaki mboka te bepe na kolia lokwa baninga po ba bazolia batali na bango peuple congolais te balobi tokenda biso tozuna biso mwa 10 000 mwa 20 000 est-ce que yango nde mboka ekobika est-ce que yango nde tumbonga na otoyeli nde kolamuka tika kolala kokonte na bapoliticien te yaka ngai na yo biso tozali totelemi niko mayengela azali trésor azali dost azali ngala azali tokosala front commun bandeko bopesa biso maboko tokele tobunda mpona mboka tolongola babiloko ya pasipasi ngai nalobi ngai bopesa nga confiance tosolaka na bino mikolo nyonso na kolibere mboka Congo. Je vous dis que mboka Congo ekozala libéré pour Dieu parle mais avec ma insanité mboka ekobonga la moté nzambe apambola bino nyonso vraiment vous allez penser belé merci na kabuya l'homme puissant kabuya l'homme puissant notre coordonnateur que Dieu vous bénisse okobika pour nzamba zali fuluza zali Jean de Dieu monka di mamula ya zali okobika okozala malamu merci na Melki vraiment zo jouer rôle makasi ya caméraman pe monteur mobali ya pembe que Dieu vous bénisse merci na papi jet directeur recherche stratégique merci na sango mokonzi pareil avec monsieur Mangai merci na Yokima pendo wa bolingo de la reine merci penza la Sylvie mon maman merci à Florence et Matin de depuis tes joyeux anniversaire à les 16 donc on s'appelle encore une fois condoléances la famille a Blandine un petit maman ou aimé que Dieu bénisse le Congo congolais tika kofinga analyser makambo na ebisio longo la katia sentiment bye On filme quoi. Oui, c'est bon, je peux. Oui, le président est là. C'est là-bas les caméramans, vous aussi. Bienvenue, bienvenue. Maman, il va, Jaïba. Oh, pardon, c'est pas oui, ok. Ciao.